Mabaluka Info TV tango nyonso toyaka na makambo turo yo pe makambo ye naza shiri bino mokolo zo mona tous les jours makambo zo sama na Kisasa tous les jours tozana lisolo ya papa Afonso bino mokolo yebi tata Afonso na quartier tata Malamu. Afonso azana bana mibale na mwasi na ye asungaka na quartier o courant kei o câble katani bakoya papa Afonso a contribué. Sokoli kambo kwei na quartier papa Afonso a contribué. Papa Afonso asala kandenge wana papa Malamu na quartier batu tout ba yebi moba makambo yebi tata Afonso na zolopa Yvon Lama yebi tata Afonso Zeta mutetela na France yebi avukumbi ba yebi tata Afonso asungaka makasi et soko moto akufi na quartier tata Afonso asala kandenge bino mokolo yebi molili eza na quartier système adressage papa Afonso akendaka ayeli bino penda 30 kolema akomema 30 kolema ateli bino wana di a classé atie kolema etie lumière na matanga mais yi akolala soko mokete omoni eloko bamona tata Afonso mabe akoya na yebi na matanga asungi apesi mongo atie bino kolema atie lumière akena ye na mwasi na bana bake kolala na ndako malembe pa bato ya quartier bavandi balobi mi asungaka mais présence pe ezaka très important bongo ndenge nini ye alalaka te mais quand même asungaka papa Afonso eloko nini ye kosalama mwana papa Afonso aye kokufa azaki na bana mibale mwana moko akufi tulanda malamu mwana moko ya tata Afonso akufi bato ya quartier pe ba mitungisi ekomi na butu wana ebembe ebimi baye na ebembe na ndako baye na kor na ndako tango baye na na ndako bato ya quartier bayokani tokomi kaka na butu papa Afonso mona penza bato ya quartier nyonso baye mutu na mutu aye na kolema moko ba classer kaka ndenge ya classaka batieli ye bakolema wana mbala moko batu pe bakena bango kolana na bandako papa Afonso atikali ye na mwasi na mwana moko na ebembe etei talobi baye batiki kaka bakolema bakena bango nga moto na sunga kandenge wana epesi ye pasi nde mwasi na ye koyebisa ya lobi te tango zo sunga présence pe ezalaka important osunga katoboyi te komisaka yango tina suka ta oyo komedi biso lelo na simali mwana tata Afonso pe ayaka kolongwa musala te alongwe musala po azalaki na mbongo azalaki pena na mbongo aye kolongwa musala tango alongwe musala mbala moko crise ekoti na ndako ya tata Afonso crise ya kosakana te bolanda ngai malamu crise ekoti lisolo oyo ngai na bino fo topesa réponse tata Afonso asungaka crise ekoti moto akosunga ye azate mwasi na bana bakoki te balobi na ye papa mpiako oyo tozokoka ngo te modele oyo tokomi kolala banzala jamais yo so mona pena moto alali nzala obundi eloko akoli eza te okomi pena tipo kwa obandi kokanga berera bamaso batongaki ndako oyebi nzala Kisasa ndenge ezalaka poso kolali te kaka miso likolo komota toro oyo babetaka yango bien te wana nzala couleur oyo bapakolaka yango bien te nzala oso mona pena olie koko ke na toilette boye ozosala mai ya sukali soko poza moto omelaka simboki omeli pena simboki boye bokenda boye milinga bafo nzala oyo ebomaka na Kisasa yango wana mwasi ayebisi ye te biso ozongi mboka tokenda na biso na libinja na basankusu
papa Alphonse albite ngalo kwa na mesana na Kisasa na koka susu via mboka te soko bino lokokena bino lokena na bino mwasi na mwana bakei papa Alphonse atikali moko mosusu akomosala mwa babiku na ye akomosala mwa bakopa mike baku deme mokolo mosusu azoleka na nzela aye kokutana na bato mibale baoyo bavoyant babengaka bavoyant bazobelela wana talisa chance papa Alphonse aye abukani te apusani pembeni wana alobi na bango boye nga mpe na ye natalisa chance parce que nayaki moto ya chance nayebi te nini ekomeli ngai afuti mwa moke batali loboko na ye ntango batali loboko bayebisi ye papa ndenge tomoni yo mikolo ezoya okozwa mbongo ebele ekoleka 3 mois te date ya lelo kangango lelo tozali combien ote lelo tozali 19 mais 19 après 3 mois okomona okozwa mbongo ebele koleka ba $500,000 papa Alphonse alobi ya solo merci papa Alphonse azongi na ye papa Alphonse azobeta kalikili ke no soko mbongo wana ezwami abengisa mwasi na mwana baya kozonga mbala moko 1 mois 2 mois 3 mois eloko ezosalama te alobi natika mwa ta 4 mois eloko ezosalama te avandi alobi te bato oyo soko bakosaka bato nga bakokosa ngai te nga nazomema ngo na justice ake mbala moko ake kofunda bavoyant mibale wana ake na leta afundi bango ntango afundi bango mbila mpe aye akangi bango bavoyant ntango akangi bango bake kosamba batuni papa Alphonse loba likambo eza nini ote bango baza bavoyant napesi bango mpe mbongo na ngai bango balobi na ngai ke après 3 mois na kosimba mbongo ebele koleka ba $500,000 3 mois eloko eza te 4 mois yango eloko eza te donc bakosaki ngai bazongisela ngai mbongo na ngai napeyaki bango il faut badédommager ngai bazongiseli ngai mbongo na ngai bazwaki et puis badédommager ngai parce que balobi makambo ya lokuta oyo eza kosakana na population juge pa aye kokata makambo oui faut bodédommager juge aye kokata makambo te bokopesa ye $500,000 oyo kaka bino lolobaki na ye yango wana bokodédommager ye bavoyant mibale mpe pa batekiteki babiloko na bango bateki bandako $500,000 na maboko ya juge apesi papa Alphonse mpena amoni ke oui nazwi mbongo mutu fale sala ntango azwi mbongo fale kutu akenda na ye mboka kaka soko mpo na makanisi na ngai fale kakenda na ye mboka alanda mwasi na mwana na mboka avec $500,000 oke kosala makambo ya minene vertige esali papa Alphonse mbala moko akimbala moko na chaîne ya télévision abengi cameraman oyo avokumbi abengi Fiston Mboma mobali alea baki koakompanye ye ti na chaîne ya télévision akikoleka na chaîne ya télévision ti akikoleka na chaîne ya télévision mbala moko abandi koloba te botika makambo ya kolekaka mpe bavoyant baza bato lokuta tala ngai lelo balobaki makambo mais esalami te omoni lelo tala mbongo lelo oyo baye kofuta ngai mpo nafundaki bango na leta $500,000 mbongo ebele papa azosepela na télévision papa Alphonse bavoyant mibale mpe na ndako bazotala na tv ndenge bazotala na tv bavandi makanisi mpe eyeli bango mpe balobi te biso mpe futa okenda kofunda ye bango mpe bake kofunda ye ntango bafundi tata wana bango mpe baluki juge mosusu babisi juge kete biso toza bavoyant tokutanaki na tata moko boye totémoigne mpo na ye tolobi maloba malamu mpo na ye take bavoyant
tomoni mikolo ekoya okosimba ba 500 000 $. Sikoyo ye azalaki na patience te ake kofunda biso, mais biso totali ye na télévision ndenge azosepela asimbi 500 000 $. Preuve yango juge pas atali ndenge papa azosepela na TV que oui nazwi mbongo ebele 500 000 $. Mais soki azwi mbongo wana kasi eza mpo biso totémoignaki, mais yakangisi biso, donc biso mpe tofundi ye mpe fa dédommager biso 500 000 $. Papa Alphonse mbala moko baye mpe na Papa Alphonse na juge na tribunal ye pa ye kosamba asambi, mais comment yo olobaki bato bakosi yo? Oui, bakosaki ngai te, bakosaki ngai ezalaki makambo ya lokuta te, eza makambo ya lokuta te. Bango balobaki na yo mikolo ekoya après 3 mois okozwa mbongo ebele ba 500 000 $. Yango ozwi te te, me mbongo oyo eza mbongo oyo bango lokola tolekaki na tribunal nde bango baye kodédommager ngai. Mais oui, mbongo oyo biso toyebisaki yo kozwa yango oyo lokola ofundaki biso obimisi biso bata lokuta, réputation na biso ebebi mpo na mosala oyo biso osalaka, yo mpo ozodédommager biso 500 000 $. Donc mbongo ezalaki na maboko ya Papa Alphonse ezongi na maboko ya bavoya mibale 500 000 $. Bavoya mpe mibale bake mangu na télévision bake kosepela balobi omoni biso tolobaki na ye atiaki tembe azwaki mbongo te, azwaki mbongo bongo sikoyo ye mpe ndenge avandi na télévision azotala wana abandi kosouffrir, ndenge abandi kosouffrir ye mpe azwi makanisi susu akenda kofunda bango mpo azosouffrir, azozwa mbongo yango te 3 mois. Ndenge nga mbongo yango nazwaki nazongi sous pauvre seke bango bakosaki ngai. Alors eloko nini ezosala soko ya fundi bango po azongi mpiaka tango ya kozwa mbongo bango mpe bakoloba wi azwi mbongo oyo biso toyebisaki. Donc mbongo wana ezotourne ezoyebana te sikoyo nani akozwa mbongo wana. Yango nalingi bobenga po atokata likambo oyo ya Papa Alphonse nani azali zo Papa Alphonse bien ezamba Samba Bilembo osali dada mabaluka elembo na tango na yo elongo na molongwane na ye nusha malonga Samba Bilembo Samba Bilembo na Yesu na kobi elembo